Nzambe Molimo Mosantu. Ye wana bamokateli bongo losa tata wa bango Nzambe Mokeli. Bango wana bazali kokoba bongo na koleka nsima ya bango mpe mama Isaac. Tozali komona mpe tuluku ya bamama bazali kolanda bongo nsima nsima. Nzokande eyambo oyo okuta yango esika mosusu te, eyambo oyo ezali se moko oyo ya tata Simon Kimbangu. Soki olandi lisitwale boni boni esengo mpe batata bayo bazali kolanda nsima esengo mpe batata bayo bazali kolanda nsima bamama ya basurveillant, bango wana bazali kotuta makolo mpo ya kolakisa ete tozali na bongo na konzo na makolo mpe tozali na bopikiliki mpo ya kolakisa ete solo l'inspirateur de tout ezali bongo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye wana nde akoyeba bongo na kofula bato na litoi mayoyo bato bakoki kosala to mpe moto akoki kosala. Solo bazali kokoba, bango wana bazali koleka na molato kitoko, mokaba na loketo lokola bongo. Bango wana bazali kokenda, bango wana bazali kotuta makolo mpo ete Nzambe ayeba bongo na kosepela, yeba ete azali na bana ba ye. Mama kosepela, yeba ete azali na bana ba ye. Mama Zakarine Nzotondo, Zakarine Nzotondo, tozali elongo. Nakoliki ete okozanga mpe liloba te na eleko ya koyeba bongo na kopesa na bandeko ya 316 kitoi bongo na bongo. Mpangi ya muno ya kitoi ya Kikwit ya Masimanimba Munzabala Kenge Bandunduville na ntango ya ai benke na kumona inki mutindo bendele ya lokumu ya winake na kukwenda malembe malembe yo mezungama na bampangi ya beto basurveillant boikele sambano kasi na kutala mosi mekunata bendele bayina tano mebikala sambo na kutula ngemba na bendele ya lokumu yo kubwa ve yo kutana na mambo ya imbi ve sambo Nzambe ya beto lokumu na yandi ya wina kana ya okubwa na ntoto yo tavandila beto mpasi kudila mpi mantanga baumemanisa kisalo na bao bendele ya wina bokena kukulumusa yo malembe malembe papa disque dire mpila boke kulumusa ya okuna yo fe tosimba ata dititi mosi ve na ntoto yo fe tovanda kaka na zulu ya wina betike tobaka lokumu ya papa Simon Kimbangu yo katukaka na zulu yo kumaka na ntoto beto bayai melanda yandi betike na kunata yao malembe malembe ti kilumbu Nzambe tabinga beto kuna dibundu na yandi mpila ngeme tuba yo mekatuka banda ntama bidimbu ya nkumbwa ina papa Kimbangu kusalaka ya kugulusa bantu ya kutelemisa bantu mefwaka makolo ya kumonisa bantu mefwaka meso bidimbu ina ya nkumbwa yau ina kena kusonga ti Nzambe ya beto ikele kati na beto baina tatu bande yoke luvunu bao mpi kusonga beto bidimbu ya nkumbwa na bao yina bomesalaka samu na lugulusu ya bantu papa nzusi simalana. Botondi tomoni ete mama mopesi mitindo ye wana azali komibongisa akenda bongo kogumba elongi ya ye oboso ya tata mokonzi wa bule elembo kolakisa ete tata tosi tosisi wana topesi yo bongo lokumu oyeba bongo na kofanda ongbende ya yo. Ye wana asi asisi mosamwa ye apesi bongo lapolo epai ya tata mokonzi wa bule. Nde saipi tokoyeba nini ekolanda lokola ezali bongo lomingo babeti ngombi bango na bakati kasi bakati libela te elembo ya koyeba bongo na kobongolo nzembo mosusu po ete bayo bakoyeba kolanda. Nayebi te ngala ya bampaka yamba lokola manaka mabiso makozaka bango mpe bayeba bongo na kokota molongo bayeba bongo na koleka oboso elongi ya tata mokonzi wa bule mpo na koyeba bongo na komopesa lokumu loye lobongi. Tozali kokoba tozela sika boni boni ekobima o bibebu bya tata moyangeli wa engumba santu ezali bongo papa Léon, papa Sukami Mbambo na Léon ezali bongo ye nde akoyeba bongo na kopesa biso manaka mpe bikateli bikoyeba bongo na kosalema o nsima nzanga lelo maemanso bakoyeba bongo na koleka o boso elongi ya tata mokonzi wa bule. Tomoni ete bandeko ba protocole bango wana bazali kokabola bongo basani elembo kolakisa ete solo bampaka mpe bandimi banso bakoyeba bongo na koleka o molongo bayeba bongo na kobwaka mwa toloba ete mwa misolo o kati ya basani pamba te eyamba ya biso ekotongamaka se bongo oyo atie mwa lomeya wana kuna mpe azongisi mpe bongo na bongo tozali kotonga bongo. Eyamba ya biso ekende sango eye ezali komonana mpe bongo na bikela biike biye bandeko ya biyamba mosusu bazali kolemba na kosala. Nzokande mayo tokosalaka ezali bongo mayo oyo Nzambe akotindaka. So Nzambe atindi bino te, ezali mpasi. Lokola elobaki Papa Elebe, apesi biso ndakisa ndeko bakutanaki na ye kuna na mikili mya Etats-Unis, mya Amerika. Alobi ete Reverend Elebe, pai na bino tokomonaka likambo ya likamwa mpenza. Bato bazali bongo na bopete ya kotia bongo misolo ya bango atako bazali bongo na bolozi, kasi epai na biso totondi bongo na misolo, tokolembanaka bongo kosala ekela eye wana. Wana banani bazali koleka na kolika ete maman protocole wana, papa reverend papa reverend Ndombasi, ye wana azali koleka elongo na bandeko banso ya ndako ya mosala ya tata mokonzi wa bule oyo tobengi ete ndako ya bokalaka to mpe cabinet. Bango wana bazali kolandana mpe toloba ete bampaka inso eyamba biso oyo tobengi ete bambuta. Bango wana mpe bango ongala ya bango bazali koleka bongo boso ya elongi ya tata mokonzi wa bule. Moko na moko oyo azali bongo na mwa esimbeli na loboko azali kozindisa bongo loboko ya ye na kati ya sani, elembo ya kolakisa ete solo totingami mayoyo mpe toyoki tokangi yango ete toyeba bongo na kotonga eyamba ya biso mama Uzakarino. Na nsua ya papa Simon Kimbangu Kiangani, mfumu alongo, mfumu ya libundu, samu na kotonga bwala nkamba na kotonga libundu na kokuna mpi kosansa bana na yandi kekuisaka na nzo nzambi maboko mpamba ve muntu na muntu kebongisaka makabu samu na kopesa nzambi samu nzambi kokumisa yawu ya mingi mpona bampangi ya lozolo bana papa Simon Kimbangu ntango nyonso beno za bati lusaku munu bokesosaka yawu na kingolongolo ina betike na komona bampangi ya beto bawinake na koluta bomelamba bomebongisa bima ya kodia samu bato na bwana nkamba bokufwa nzala ve yoke kiese mingi na kotala ti muntu kepesaka makabu na nzambi na lozolo na yandi na ntima na yandi na mpila yame kobongisa yoke evandaka na fimbo ve yoke evandaka na kotindika ve yau ina betikesa bati na ntango ya ntama bankaka na betu mpe kopesaka nzambi makabu bubu ya betu mpe talemba ve betapesa nzambi na beto maboko samu na kotungama ya bwala na beto yina kikele mambote na beto mambote yotabasika na motoki na beto yotabasika na mayele na beto mpe yotabasika na bangindu na beto ya kitoko malembe malembe mutu na mutu keluta na ndonga samu na kopesa lukumu na papa Simon Kimbangu na kosonga luse mpe na kopesa nzambi matondo na ye na ya mesadila beto mposo ya mvimba papa Nzusi. Ezali bongo lelo, ezali bongo mokolo na kozongisa matondo epai ya Nkolo Nzambe, lolenge ayebaki bongo na kolengele biso, kobatela biso poso mobimba. Nzokande lelo loye esenge toyeba bongo na komokanisela lokola ezali bongo etinda ya ye, lokola koyebisaka biso te solo mikolo motoba ezali ya bino, ya sambo ezali bongo ya ngai. Bipai wapi bokoyeba bongo na kogumba mabolongo ma bino po ete boyeba bongo na kokumisa ngai. Mokolo ya lomingo ya kosala mosala moko te, kopelisa moto te, kokongoma bilamba te, koyeba mpe kosuka bongo basani te, koyeba kolamba te. Kasi nzokande oyamba ya biso mokolo mwa poso bipai bamama ba biso.